Mwasi ya papa makasi oh, mwasi ne mpenza pale moko papa biso mpenza matika oh, matika sonse mon papa, papa biso mpenza makasi. Omoni nga na Facebook na nga, so okoti na tie film oyo batie bacrayon ebele lokola ye boye na Facebook na nga mpenza. So okoti, omona film oyo atie bacrayon mpenza lokola ye, abendi mwa nwani boye, mwa modele suki eza te eh. Natie na bi mama oyo tosuetaka yo te, star ya mboka na biso aye tosala na émission. Sikoyo bino bosala baattention, bosalela yango. Bato ebele basepeli nango te. Tomoni Manika tomboki, basali bémission. Aza famille ya Kofi, ye nde na mama Alia eh? Nayebi mwana Kofi ya liboso eza Didi Stone. Yebisanga sikoyo, aza na de Pirlo, Mourinho to noko RC Kofi. Nzembo ne euta kobima oyo ya nani, Élégant, nango asaleli yango promotion nani déjà na bango nyonso. Baoloba Kofi amayele te, Kofi aboye na boye. Azwi ata video ya 5 minutes, asali, abwaki na atindeli vieux Zoro. Vieux Zoro na cadre ya promotion tia na asali yango te. Ngai fo ekanaki ekuta na Vensone deya na solo na Vensone. Vensone te, ah, petit na nga wana Karine Mokonzi oh, me naa na Dubai, kala te naozonga Kine. Ah, na zelo eh. Obasika 13 jours na zelo. Tala o abenge kuta tieme o biso bape nyonso tozalaka o petit na nga o omoni mwana Mokonzi opesa papa do mbote eyanga apesaka te te, papa esopaka makasi. Biso na bango nipesa kaka, bapesa kaka le king ele mabiyosho ele de nini de popo de chocho de wili de tunu, bapesaka kaka lokola Bachinois. Balobi Bachinois wana atali biso bwa d'accord, napesa biso, pesa kaka. Apesi, napesi papa biso Fally Ipupa, le king de nini de chicho de wolo lifa, mobali ya bato ya ya mare nana. Ya mare nana ketchup oyo biso nyonso toliaka na bamagasin. Nayebisa yo parce que Fally akekaka boye tia 50 épingle, 60 koto oyo anesthésie bocuba ta moto akangami etinanga tokos toye biso to nazwa bakaboli na bainvitation mpe na ndenge ya solo na sansi wana. Po mariage basala yango buzz. Ah! Mais namonisaka to nalati bien, nasepeli nde na liputa na ye. Exemple TV Kitoko, rien à dire. Abonnez-vous massivement sur Exemple TV. Bato bolingaka nada encore ekomi ya sans perruque boye, faut bos'abonner, bos'abonner na Exemple TV. Ça, Exemple TV. Babi bos'abonner ebele hein, na chaîne YouTube. Exemple TV Kitoko, rien à dire. Yaya nde toyokaka baexemple à suivre, cette fois-ci Exemple TV. Songo oyeba exemplaire ya nzoto na yo, yaya, s'abonner. Exemple Télévision, c'est vraiment un exemple à suivre. Il n'y a pas de polémique, il n'y a pas de conneries, il n'y a pas de. C'est vraiment. Il y a pas de lignée, il y a pas de nzela. Poso na misuni nyonso susi emema ye Baresi baza na biso na lelo. Ah, Baresi baza. Exemple TV Kitoko, rien à dire. Voilà, c'est toujours une joie d'entrer dans vos maisons sans pour autant toquer. Baresi Baza, messieurs le journaliste, grande ma joie de être là devant vous, devant vos postes téléviseurs. Merci à vous tous, à tous les internautes, aimables abonnés de Exemple Télévision. Merci beaucoup. Vous nous suivez et vous nous captez 5 sur 5 en direct de Kinshasa, la capitale de la République démocratique du Congo. Yannick Yura à la régie finale. Merci beaucoup à toi, Deyo, à la prise de vue de cette émission. Grand merci au sponsor officiel de cette grande chaîne Exemple Télévision, Yannick Chamba Godson, Chamba Yaba Godson. Pourquoi pas penser aussi à Malik Arafat, Arafat Malik. Grand merci à Lema Mabid Chikito Jogo, Monica Makambo, Maman la Brian, Bébé Seigneur, Maman la Kenaya. Et puis Primaël, sans oublier Jerry Zing à la merveille, moi na mamie. Je te salue, mon papouche Julio Mwanamputu Yaigioto Kamazi. Depuis Montréal, Bruno Aruna E19, Thomas Mbouya de London. Quelle bonne manière, Malik Arafat, Arafat Malik, je vous salue. Ce sont le partenaire officiel de cette grande chaîne. Voilà, permettez-moi toujours de leur citer avant de présenter mon invité du jour. Poto partout bobengaki nga, boyebisi nga zongisa lisusu Myriam. Bobengi nga, telefone na ngai nge pasuka. Barezi, Myriam asololi kitoko, Myriam asololi vérité, Myriam asololi bien, à cœur ouvert, Myriam, Myriam, Myriam. Et alors naza lisusu na Myriam awa lelo nde tozopanza na ye nteke concernant bamambo ebele selon baquestion oyo bino bosengaki lisusu nazongisa Myriam, mpo bomona c'est comme ça azali na ebele ya koloba, mais temps ezalaki mokie. So d'ailleurs oza d'accord na ngai na koloba déjà bonjour et bienvenue na Myriam, bonjour. Ouais, bonjour Barezi, bonjour na bato nyonso basabona na Exemple Télévision. Merci à les boss ye moko. Bonjour na bato nyonso balinganga Junior Mukenji depuis Brésil. Junior, j'espère qu'ekoki. Mpo bato bapesaka devoir, yo so obwaki nga ata 4 fois, c'est bon. Junior d'être oleki 5. Junior Mukenji depuis Brésil, je te salue. Merci beaucoup à bato oyo nyonso balingaka nga. Hercule Bamvoitu depuis London City, je te salue. Babi ya ye nde moto asala toujours Myriam apparaître toujours boye, Nzambe ya forme. Merci beaucoup na bafan na ngai, merci beaucoup na Chine. La Chine ne tombera jamais. Bachinois donc bazazaza wana bao babi Myriam, biso tokotika yo te. Myriam, biso tozalaka na yo. Merci na Baresi, merci na Karine Mokonzi la baronne, trois fois baronne. Merci beaucoup na Angélika, madame Madeleine. Pose à la madame, faut à la Angélika. Donc c'est ça. Voilà, Myriam, naturellement belle, sans maquillage, mais kitoko wango bolandaka mama. Hey, ngai faye nasala no boye, ngai alobaki émission mosusu na osala ti bomona na kati mpe kovo na osala nango émission ti biso mpenza toza eloko te, po peut-être namoni bato baofinga ngai trop, atie baplante jaune lokola bandoki, abimi lokola sirène, yango nde esali ye, atie basila milai na miso, yango nde esali ye. Bon, nabi nalongoli manzaka, manzaka na ngai yango oyo normal, basile eza te. Ngai na misu makiki na ngai ebotaka, mpo biso bana basérie 9 makiki ebotaka, basérie 80, ba 70 wana makiki ezala esu te. Donc biso makiki ezobota na misu wana. Siko so ebota, so ezobota te, ozwi kaka crayon mo boye, oleki so obeti yango tatouage ya libela. Miriam nde naza boye, naa nange eloko te, eloko te, ni poudre ni nini, eloko te. Suki ya maboko. Et puis na nasuki na nga maboko yo natiaki, et puis mpo na moi place tovandi, nalinga moi mpenza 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 trop te. Botaka mwa loposo, mwa t-shirt lipapa, t-shirt ya Nike, oke koto Nike, Nike partout, mwa lipapa Nike. Donc biso tokendaka nango kaka bongo, mais toza na biso bien na ngolo ya Nzambe, Baresi. Voilà, toza na biso bien na ngolo ya Nzambe. Malolo Maloris la Congolaise, je te salue. Pourquoi pas aussi penser à JNT Service, mon agence privée JNT Service na kati ya Paris. Wana besoin batinda colis nyonso, bengaka numéro eza affiché na se ya écran na yo. Place otala biso, okozwa badétail tout. Myriam, boni BCBG? Parce que yo babi mikolo komi mpena molobeli, attaché de presse ya papa chéri Binadama. Papa chéri aza nanu wapi? Ao séjourné wapi en ce net moment? BCBG ezokende bien. Kala te biso nyonso tozela balle de match oyo elobi nani abike. Tozali na makambo misato bandi ozela na Congo: tobandi ozela baélection esalema, gouvernement ebima, balle de match ebima. Lokwa yango mpe ekoma olingi ebima nango. Donc mboka ekomi na kimia, quel pédicare toza nango. Deya biloko mibale ebimi: gouvernement ebimi, bavote baprésident, kotanga ekoma ofele. Asiko tobandi ozela balle de match. Kala te balle de match ezokita na mama na ngai. Est-ce que Robert? Ah? Robert. Te, yebisa ata single kaka moko papa chéri asala esimba te, eza te. Banzembo kutu biso wana baserana tolata bacoupe, bacaleçon, otambola na nzela. Lelo okomi mpe mama mokolo boye, oyokaka yango na baboîte partout partout ebetaka. Et pourquoi pas balle de match, place oyo biso moko tovanda, otie litoyi, oyebi te, okoki korépéter nzembo wana ti ata fois mille fois, olemba yango te. Omoni banzembo eza ebele na balle de match. Vraiment papa chéri a travaillé vraiment dur, avandaki kimia te batemps ebele oyo. Vraiment alobaki asala mama na ekozala meilleur album banda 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 banda. Omoi biso oyo toyokaka, tokumisaka wana, peut-être mpona papa chéri amoni yango zelo te. Mais balle de match faux aza na ye te, aza déplacement na ye, azosisa baséjour na ye, parce que azolandela mpe makambo ya baclip, makambo ya banini. Yo biso ozobimisa déjà album, ezala mwa makambo ebele ebele ebele. Mouvement etikali awa, barépétaka tous les jours. Chaque jour ya répétition bazalaka wana. Neti lelo, après awa nazolonga na okende sous rep. Bato nyonso bakozala branché na Reneline Télévision, bakokuta déjà baimage ya BCBG ekozala déjà wana. Tokosepelisa bango wana, bakoyoka miziki, bakomona répétition, bakomona Sege Mignon Manyata Kakuzu Kakuzu, bamona tout le monde bazala wana. Donc BCBG, motu so ye absent te, olongwe. Absent, olongwe. Sikoyo bango nyonso batosaka mibeko parce que eza loi. Ye moko papa Shéraka taa te na rep eboyo. Sikoyo simple, moto oyemba okera te na ndenge nini? Faut bango nyonso bazala, basala fierté ya musique na bango bosala. Lelo mpe tokozala wana. Boza toujours branché, scotché na Reneline Coach Officiel. Bokomona musique ya BCBG koleka wana, rep ya BCBG kozala wana. Donc toza wana mpona bango. Ntango amemaki ono na BCBG yango, mpo koma lelo attaché de presse to molobeli ya BCBG, parce que kuna à l'époque toyebaki yo ezalaki na Bibi Kapinga, mais neti kaka yo toyebaki yo te. Mais lelo oyo kaka nde mpo Bibi alaka susu kuna te, yango wana babai bazwa kaka yo mpo ya kotya. Alongwa, alongwa. Nayebi te mpo akoma trop. Nga ayebi te. A bafrançais omoi sikoyo, biso mosala na biso ebonga na français te, lukuta mabe biso. Journaliste, faut lobaka. Hey, français na internet bombango kuna, okende oso oza besoin français, lata veste, lata cravate, kende na TV o internet. Yebisa journaliste ta ya Papi Mboma so ayebi ka osala lelo mo ya internet, olata polo o nango. Internet ezalaka na biema nango. Te ya makasi o non, biso mo tokende na chaîne oyo tosala na Africa TV, toke mpenza baluki na biso kaka ya wana wana. Babi mama nyeti abokota bongo te, mais toyebi na internet olata polo, bosali no émission normale. Mais bajour neti oki oprésente émission boye, okende na balingala mo neti biso kuna nyonso bafrançais todébrouillaka. Omona mpenza okomi na TV boye, oloba e Nzambe okanga mutu na oloba français, lingala olobela yango wapi? Omoni, donc eza tozoloba te ke internet eza na baaccoutrement moko bizarre. Non, internet eza kaka na ndenge moko boye. So ozoloba trop de geste wana, surtout kolati veste, osali boye, lipeka ya veste toboki so eza ya bachinois. Mais yebisanga TV soki efo vanda vraiment boye. Ouais, salut cher téléspectateur. Eh! Yaya, olobaka boye ni mouvement osala boye to bouge na gauche te, micro banda badéposele yo. Eza biloko mibale différent na internet na sens wana. Yango omoni ke motu moko ata amemanga na BCBG na banzunzu na ngai, na bacourage na nga. BCBG, mutu te amemanga, nakenda na kaka boye. Papa chef mpenza atali e tala mwana, nakenda na mpe popopopo, nakenda mpe nakoma osolola, nayebi mpe kingani, nayebi kingani, nayebi kingani, nayebi kingani. Ntina yo ovanda mpenza, nayoki bato mosusu mpe bakoma osollicite nga: "Miriam, yo efali osala boye na BCBG, yo efali osala boye." Mpo nazalaki kuna simple dikidi, nakokende rep esili, nazwi baimage na baluki nake. Mais awa so baokabola mboka tra mpo papa chéri abimisa mpenza, ya changeaka balias ata 300 000, aopesa bino bofuta batransport. So baokabola nga mpe nazwi part na mabe nini nasali? Donc eza nango kaka na ba Tobengo remplaçante ya Bibi. Te, nga na yo remplace mutu te. Naye mpe kosala eloko moko mpona prouve neti mutu moko boye te. Miriam naza wana, naosaka simple mosala na nga. Tokutana na basociété mosusu, omoni ata 4 à 5 personnes boza na nini, boza na titre moko, bazalaka. Omoni oyo kaka même titre wana, boza mpe 5 personnes lokola Miriam Mapula. Nde naza na nga wana, nde naza na nga bongo. So tokutani bongo ke Bibi Kapinga aza wana, eza mpe kaka fierté ya musique na biso. Peut-être ya koki kolobela na gauche, nga koto na olobela na droite, oyo koto, oyo koto alobela na boye na boye. Donc babiloko mwa bongo, soki ezake biso nyonso tokutanaka, tozoloba neti nga na ifale nalobela BCBG na gauche, Bibi Kapinga alobela na droite, omoni ke balle de match etambola kitoko. Donc mpo oyeba ke naye kolongola motu te, naye kosala toujours ka mosala na nga oyo esengeli nasala. Après wana nasali mpe banzela na nga mosusu. Eza teke Miriam akomi mpenza makambo ya BCBG na miniti oyo soki ao Werrason na ye Miriam sala boye, sala boye, non, sala. Donc ezaka tosa fierté ya musique congolaise, donc c'est ça. Voilà, donc Myriam a s'expliqué. Donc tokosalaka toujours fierté ya musique congolaise, akopanza kaka sango ya BCBG Papa Chéri. Donc il séjourne, je crois, déjà à Paris pour le finissage ya balle de match. Donc clin d'œil spécial à toi, Papa Chéri Binadam. Donc je te salue depuis quelque part. Voilà, Myriam, internet eza européen, internet eza erozika. Koffi Olomide na Karine Mokonzi. Satana na JB e yokanga mpe JB akota. Hey, papa chéri pardon. Oh. Ebo bakuta Satana na Jésus. Oh, bino boyeba te ke Karine wana va ke o makambo mosusu boye azala mpenza mwana le grand mopao bobosani yango ta JB moko na eh ah Nzambe alola ah papa chéri tano le grand mopao ye mo mpenza abi Karine yo bando obeta bachache banda seri wana. Abi deja olataka bien. Abi deja olataka bien obeta ba Versace abi papa nalati Versace kaka po abi te yo de olataka bien mpo banda ba Versace depuis seri wana. Eh, oh papa chéri non talobela ata musicien na ye. Eh, nani Koffi Olomide non talobela ata musicien na ye. Oyeba ba musicien Koffi oyo baremplaça non talobela bango ngai ayebi na kutu bango te non talobela bango mais ntango so motu moko boye eyebi a tokotaki réunion tokoti réunion mpenza omoni nde ezala omoni tuka liboso mpenza papa nani Koffi Olomide ntango akendaki poto ezali mpenza ake poto boye bakutani mpe te na Karine Mokonzi waso joyeux anniversaire mama Emilie. Moi ba poster nani a poster Matika Songo abi ex de ya mama et ya papa babengaki kaka mama, donc joyeux anniversaire. Eh, wana nani la baronne oh siko boye eza mabe nini mwasi ya papa makasi oh mwasi ne mpenza pale moko papa biso mpenza Matika oh Matika son c'est mon papa papa biso mpenza makasi omoni nga na Facebook na nga so okoti natie film oyo batie bacrayon ebele lokwa aye boye na Facebook na nga mpenza so okoti omona film oyo atie bacrayon mpenza lokwa aye abendi mwa nwani boye mwa modele suki eza te eh. Natie na bi mama oyo tosuetaka yo te ne eloko ya litoi na nge elongwe. Comprenez comme ça, c'est le direct yango na nsima donc okozwa na yo. Voilà, donc comprenez comme ça, c'est le direct, donc basi yaka koloba kosala bageste bamouvement tout, donc comprenez comme ça Myriam Mampula malgré elukwei mais beauté. Olingaka bayiba nga yango mpo nga mpe nakomolata or te nga mpe nakomolata bijou nakomolata bijou makasi. Yo mpe yana moto asombelaki. Baya na baza ebele tanga kaka Kinshasa mobimba ekoma ya na nga Europe mobimba baya na ngai nakomolata donc bijou makasi makasi oyo oyokaka wana baresi naomona place na moyo ndenge ebandaki batelefone na nga naomona kwa ti avant nakende ndambo ya likolo koyo kotikala naocomprendre yango lisu te. Bon mpo bomonake le grand mopao ndenge aza bongo avandiki Karine mpenza atali abi Karine asalaka babiloko mpona sentiment te aotala abike oyo eza mosala na ngai peut-être bakofinga bakoloba mais nayebi ke fana garder toujours mosala na nga star ya mboka na biso aye tosala na émission sikoyo bino bosala baattention bosalela yango. Bato ebele basepeli nango te tomoni Manika tomboki basali baémission. Aza famille ya Kofi ye nde na mama Alia eh? Nayebi mwana Kofi ya liboso eza Didi Stone yebisanga sikoyo aza na de Pirlo Mourinho to nokwerese apibela biso bambonga transport yebisanga aza oncle rese to nani. Nasenga vie émission vie aboya Albert na journaliste te. Kasi te. On comprend te phénomène yango. Oh nalobi eboyi aza journaliste ya journaliste Kofi mpenza ya Kofi ya Kofi yebi kosali bie moko ya na biso le grand mopao biso ozala mokolo nani yo aya na biso oyebi kosali bien moko ndenge oboya ye ke a journaliste te ye moko ase rappele aloba mabe te afingaka ye te amanke respect te abi ke aza journaliste te yebisa mabe nini aloba aboyi te sikoyo aki otala moto aza journaliste Kofi ntango abenge kutu Karine abipaki ye o abenge te omoi bapele nyonso Karine asala kuna ekweyela biso nyonso na batelefone abipeka boye le grand pao abengi nani mokonzi mokonzi boni apeti na nga apeti na nga bien nga mpe mokonzi naza awa yo mpe tosala ndeni tobimisa gouvernement sika namona ye posala nzembo peti na peut-être yo oyo chasingi libaya. Karine akokoma oyembe pa bo mpona information na bino kala te Karine na Koffi Olomide featuring amaka ta Karine bazwi ebele bozwa sous tension. Tension kasi. Eza actualité makasi ya 2019 photo. Nalobi ye yo osaka na photo etamboli Kinshasa mobimba monde mobimba. Karine akangi yango na 19. Mopa ozopesa mpena bis moko sentir avec appétit. Apesi na 3 bisous, biso nyonso toyebi ezalaka 1 2 3, Abi 4 5 6 7 8 9 10. Bino sikoyo ata moko ya pa moko mpe na parfum nini otyaka soleli peke tobola etobola zola Kofi, mpo Kofi ndenge Kofi atyaka kaka baparfum mwa ye kuta asala esusu ya ba 1 million te, asalela yango osu te. Ana baparfum moko atiaka wana, olekana na nzela, motu da akomi kuna, oyoka sola parfum. A sikoyo Karine alita na ye otya parfum. Karine ata so akóma a te, aza ata awa. Sikoyo yo otyaka parfum wenje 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 wenje, babi awa na Château Rouge tosolde tosolde. Bafani na yo bakosaka, bazwi yoka carton ya parfum, batindeli yo wana. Yo mpe sikoyo omoni parfum euti Poto, fiekutu fiekutu, oyo topakolaka, oyo totyaka, eutaka wapi? Lufu azwa yoka. Sikoyo okende oyamba Kofi na lipeka nini? Otikela esolo ya libabe na nzoto na ye, motu ndenge akende na ye wawawawa, oyo ayamba yo, otikela esolo ya botutu, solo ya malédiction, solo nyonso. Bato babuleke o Kofi Olomide asali mabe, ke o Karine. Mabe ya nini asali? O ebongo yo oyebi teke Kofi na patron nanga kutu, honorable Zakari Bababaswe, bafingana me baliesani moko. Eloko bato baobosana yango wana, bainjure ya Kofi Olomide na Zakari o wana nde tolinga tondima kutu teke bato mo bakoki koloba na ekóma na kazu. Amoni ke ndeko na ngai etake Congolais baopere na hôpital, visite na ye esa ndeni ningisa toujours mokili. Ebosiko Karine afinga mama Ami, afinga ye. Est ce que Karine akomi Koko Madera? Nde nalobi. Po Koko Madera moto agafa makasi ya déborda. Karine afinga so ezaka avie wana, nayebi ye te. Biso toloba vérité te. Oyebi mutu te, so oyebi mutu te, obie bosola nete nake esalela sambla, nake elobake nayebi yo. O nayebi yo te ya te. O ata oza papa nango, oza mokolo mo boye likolo, nayebi yo te. Osaka na bi mpe na obeta, na obeta place nyonso na kutu na beti yo. Yebisanga, Karine afinga Kofi teke oyo amanka mama Mi, afinga mama Ali, afinga famille ya Kofi? Non, aloba likambo omoni ke mutu nyonso ozala na raison toujours ya likambo na ye. So moto aloba likambo boye avec raison lelo, soki amoni ke kanda yango eza te, Kofi mpe amoni ke kanda yango eza te. So bino bolinga bozwa mémoire ya Kofi, kasi botya yango na mitu na bino ti bozwa ya bino, bolongola, botya, kasi pa Kofi ye moko akendaki ese Kofi abosani to Kofi ye moko ayebi te? Bokomomona Kofi lokola neti mwana moke. Nabi ye wana baosali na okomba Kofi babizengi makasi. Ntango baosangana ekiri wana, babizengi ta. Yo mwa mobali olata nani, panta jogging na veste, alozwi nani, Lacoste otie na kati, ozokangi bouton. Après soki oki ovanda na katikati ya mibali na basi, okoto aza mama mokolo mo boye, masebe ebima ntina monoko. Bofandaka, bozwa temps na bino. Est ce que ntango Karine asala émission na ntango ye bakombo na bango, pourquoi balingi otiaka mal à l'aise boye? Karine akoki, ah, Karine, mpo ani osala bato boye ko ekomi ka so ya kosoli. Karine asalaki, oyebi ke baza esu na actualité te, bakomi otambolaka na kombo ya Karine, Kofi aza kizengi te. Eza bato so tozwi bamémoire ya baKofi, kozwa 4 mémoire ya bafamille na bango, 4 4 4 4 4 4, ozwi ya bapapa na bango, bapapa kulutu, bapapa leki, bapapa nani, osangisi ya mutu moko, ozwi mémoire ya Kofi otie. Moto ovanda acompose oyo tata na yo na mama no famille na yo bosala yango te, ye sikoyo osala yango mpo oyebaki acompose nzembo oyo boye na mémoire nini na motu na ye. Sikoyo bino bokomobimisa lokwa bourrique moko boye, lokwa kizengi moko boye, lokwa toro moko obie. Karine, Kofi akesutukela Karine. Kofi amona ya mama Ali aza mwasi na ye quand même, aza mutu mo boye oyo mpe Kofi soki abe niet ok te. Mais ka Kofi azotala bipeti oyo mpe na batemps moko boye asovanga makasi, asalela promotion ya banzembo na nga abina, parce que Karine gt omona baorchestre nyonso Karine alongwaka, omona ateka batikala na trou indice, trou, bakufi, bakufi mpenza. Kofi nzembo ne euta kobima oyo ya nani, Élégante, nango asaleli en promotion. Nani déjà na bango nyonso baoloba Koffi mayele te, Koffi aboye na boye. Azwi ata video ya 5 minutes, asali, abwaki na atindeli vieux Zoro. Vieux Zoro na cadre ya promotion tia na asali yango wana. Karine asala ete Karine azali ezobe. Sikoyo so Karine kaka asali, apo ye okoma omoni apati ya lelo, Karine akomi attaché de presse na nkoro. Ya Koffi Olomide wana nde Bachinois badesi na bino. Réunion akomi mpenza, omoni lelo na nko. Soki bato baobanga nde babi ndenge amoni Koffi boye, Koffi na Fally ezalaka mpenza papa na mwana, bolingo wana. Donc babi a vu le père, a vu le fils. Baobanga sikoyo Karine akutana na le King, babi wana nde tension ebele. Yesu masi da dossier ekotaki o. Babinga le même jour, on dirait père abenga. Tala o abenge kuta tieme o biso bapere nyonso tozalaka o petit nanga o omoni mwana mokonzi opesa papa do mbote enga apesaka te te, papa esopaka makasi. Biso na bango nipesa kaka, bapesa kaka le King elemaka biyosho ele de nini de popo de chocho de wili de tunu, bapesaka kaka lokola Bachinois balobi, Bachinois wana atali biso bwa d'accord, napesa biso, pesa kaka. Apesi, napesi papa biso Fally Ipupa le King de nini de chicho de wolo lifa mobali ya bato ya ya mare nana. Ya mare nana ketchup oyo biso nyonso toliaka na bamagasin. Nayebisa yo parce que Fally ake kaka boye tia 50 épingle, 60 koto oyo anesthésie bocuba ta moto akangami etinanga tokos toye biso Barezi yo omoni wana siko mpa omoni Karine yebisaki yo ozodi vidi wana mwana mayele ayoka vie na ye mona vie mona vie mpe Karine. Ah papa, omoni sikoyo nga nde eza boye, nga nde sikoyo efale okutanisa abi o naobenga ye mona ya makambo ya moke. Yo naopesa mbongo oke États-Unis na palais place wa wapi ya okomela ebwe Karine papa naoke makasi papa naotya bambongo na ngai. Bino sikoyo biloko ya bongo tala kaka soki akomi attaché de presse. Ebelisa ebele tension ebele, oyebiki ebele balalaki te, ebele balie te, ebele baotuna eza foto ya kala ya sika ebele. Tala kutu babi eza ya kala, foto moko ya ngai bi natie na video na bila bakolakisa suki okenda mosika te. Bachinois suki oya yango omoni bongo biso tomonaki yango sikoyo tomonake bano ya makielele wana bazala epa Fally. Donc nde baza boye, baza bastrombone moko, hypertension, hymertension, iboma tension nyonso esangani, itiwa tension, tension kaka yango moko te, nyonso baa nango. Sikoyo baotala Karine aniati na 1, etikali kaka de ai biso tokei. Babi mpona komona mwana fo oleka epa papa. O déjà Karine aleki epa papa. Boyebisanga Fally Ipupa so omoni Fally est égal à Koffi. Bino bokanisa lelo tosouhaita liwa te. Lelo le grand Mopao aza te, tolobi te kakufa mpo akufa non te. Biso toza neti na liboso makasi bamikolo nyonso na Il mérite beaucoup, hein, il mérite beaucoup. Bato nyonso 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 bake ntongo, totikali kaka na ye fierté mboka na biso eza bango na bapapa chéri. Alelelo siko bokomi olota bandoto Miriam alobi bokufa, bakokufa te. Pardon, naopesa exemple wana te. Bino bokanisi o soki papa Mopao lelo atakuta koli atiki miziki ke o nani akozwa mouvement na yo? Kasi ba Gibson baoya, Gibson o mosusu na ye. Sam Chinto avanda na Angola o nani o kombone nani Buro Pela akendaka boya te. Le King ele de nini de chiche no bosaka nda kobimisa mwana moko asa fierté mboka no. Taka abengaki mwana mayele. Mwana mayele makasi. Mayele ye. Mwana le grand papa abetaki mwana mayele. Abi mwana mayele, danse nano binaka ezani yoka mpe papa abi nakoki te keba papa no nakomi na baproblème ya bamolela bongo ayokela papa na ye butu moi ebosikoka ndenge babike te. Karine aoke États-Unis, akende akenda ndako a Fally mpo ovanda ape pa Fally. Kai na ozala loge pa Nana Ketchup, yo ozwa. Mo bo eza 12, eza kuma ba préparer le mwana mai. Ba préparer na kai. Yo saka na ba 12. Yo saka na ba 12. Tokomi na ba 16. Oh, 12 esila kala. 12 esila depuis sera Wenge. Wenge nde batikala na ba 12. Biso tokoma ba 16. Wana e 12 te. E 12 te ya te po omoni déjà que émission elekaki kitoko. Na nsima émission oyebi ke basala nini. Botuna sikoyo basala nini na nsima émission. Kofi na Karine Mokonzi na nsima émission basala nini. Biso tomonaki kaka émission, tomoni kaka bafoto. Après sikoyo nsima émission tuna basala nini. Basala nini. Mobali to kasi. Ah Nzambe. Karine Mokonzi afe. Ta Karine Mokonzi afe na nsima émission basala nini. Basololi sikoyo babimisa akende quartier latin. Oh, akota quartier latin. Oh, akota quartier latin. Bo wankoro. Nde nani? Ah, ah, akoma akombana. Nayebi te. Honorable. Aba apostilaki. Nayebi te vraiment lokuta mabe. Karine panzi na mbanza ko biso mo ba chinois tozana. Yo nde ma quartier latin. Eh, tuna ba orchestre nyonso akenda mibali na bango bayokelaka bango suwa, mais mama Alia acomprendre Karine parce que abokola Karine na Wenge kutu basalela Karine zuwa eh, sankane. Voilà Myriam, petit à petit tokenda biso na kochite. Donc comprenez comme ça. Donc esengaka tosolola mpena vérité, tosolola veritas, hein? Donc akosolola mpena akopanza nteke. Donc bato tu ya keto bokoyanga noir, bato tu ya mitema mabe, Karine yango asala bino nini? Babi la paix est plus puissante que la guerre. Voilà lelo tozoboma bomo ba moto. Donc a vu le père, a vu le fils, etikali sikoyo ye moko le king. Bon tokota sikoyo pa papa na biso ya ngiama wana kutaka koko. Donc er koko amoni koko na ye ezala su ndenge nini? Affaire yango nayebisa yo scandale. Po bakoko balengela bakoko na kaka ndenge azalaki na Dubai. Karine alingaki Dubai, biso nde moto topekisaki ye. Eh, topekisa tobiyaya outi ozwa mokanda no sika, luko garde yango, luka nanu trop de voyage baoyo otimba ozali na basusi ya bavoyage babilo mwa bo te. Ngai fai kaka kekuta na Vensone deya na solo na Vensone te. Ah, petit na nga wana Karine Mokonzi. Oh, me na Dubai kala te, na ozonga Kini. Ah, na zelo e obakisi 4 jours na zelo eh, batembadi. Voilà likambo ya challenge bapesaki bino nyonso awa. Myriam balobi yo 2020 mwasi tu faut abala, chroniqueuse tu faut abwaka soyi, chroniqueuse tu faut abota, chroniqueuse tu faut abala. Bamisu baki olongola te, balongoli na bango mpe kutu te. Yaya, bokosa bato te. Ngai yebisa bino ke bwana ba âge ya ménopause, botyai nga batembe, bosali neti komeka kolia mabele, kotafuna mabele, kolia batondolo na badirect, bato bamona ke zemi, nzoka nde eya likidi aza te, eloko eza te. Naolinga ndaki esala avortement i ozeli yango wapi wapi yaya? 38 ans, ata kutu maasara wana ezalai na Bible. Maasara kutu ntina azala mwasi akondima makasi. Bokanga nao nde tofingana na internet. Hey, Nzambe aotalaka ndenge ofingi papa bato, alali ne na tombo, asali eloko te. Mama bato, mosali na Nzambe, yo mpoki olokoti zemi 3 mois. Hey, wani fo ozala nga, wani fo ozala nga sa mobali na obota nga. Oh, nga so tika fion 3 mois naleki su zemi yango wana na mobali te, wani fo ozalaka nga. Ah, mystère ya Nzambe, bolamu eleki na ba âge mpe eza mwa mwa ba âge na biso e na se makasi eyaya 38 ans. Babi oza monene boye, babi ate Myriam. E nga neti nga nga akokisa na 15 ans na décembre. Oh, nauta kofete na août, naofete su mosusu na décembre. Deux fois na année po boyebaka siti. Yaya, biso makambo wana tokoka a mokolo zemi oyo olukaki bazemi nabeta bao moko mpo bakomprendaka nabotaka ozwi yango te. Yaya, beta ata boke. Année oyo tobala na biso kaka mpo makambo internet esimba te. Oki oluki ata mwa motu mwa pusu, yo moko façonne, tomona yango mpe ezalaka ti osombeli mwa chemise moko boye na zando awa, mwa pantalon moko bolatisi mwa makasi, olekisi mpe na émission, bomoni mobali na nga awuti Londres. Ezalaka nango mpe, mais yo sikoyo obeta baborke naozwa zemi, zemi eza te yaya, eza te. Babi devoir yango etosi mpo tomoni Sara Tola mpe babalani na Diego Milito. Milito wapi? Musicien la team Wata. Garçon wana Nushka. Diego Milito. Jeune garçon na mwa moke. Aide biso, hein? Yura aide biso photo pene elekana. Omoni, voilà photo wana. Ah ah. Oh. Oh, Sara Tola. Oh. Nabi devoir bapesa bino etosi. Oh lolololololo libala. Eh eh. En tout cas. Eh, ba est-ce que babalaki ya solo? Mais ya solo omoni te yango wana. Sikoyo photo oyo naomona eza montage o to photo? Omoni te azolatisa bague na mosusu bachecker bambale. Oh! Peut-être hein? Babekendaka nango mpe bien vu que biso na bino tosaka bulo moko. Mobali fa boza monene, mwana mwasi ekendaka nango mpe ti bon namoni bango mpe. Entre chroniqueuse na musicien elekaka. Te, wana nde baguerre ebandi ozala chaque jour, mais elobaka baparrain na bango na bamarraine po neti motu lokwa nga na balai na musicien yaya obela batension yo moko ta oda mbeto oyoka pema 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 mposo babenga na mpe video na okata te na oyamba. Yo mosa libala. O na oyamba makasi. Femme, soyez soumise. Sikoyo na bando cache bamessage après soumission wana nakomosala wana sese na ndeni musicien te, loba naluka mutu moko boye andehors ya makambo oyo. Musicien, yebisa mutu ni babala na musicien mpenza, chroniqueuse ni babala na musicien, bafanda mpe alukaka mobali mo azali libanda, aya kotisa gerelaka nga chaîne, tomonaka yo mpenza boye, yo na ngai na yo tobalani bareti ah. Abeza. Ah. Obando. Kobombola tension. Ya solo. Oh. Ngana oyeba ndenge ogérer yo. Nobomona tension makasi, blague à part. Parce que un mot de gentillesse pour na couple wana. Yo banda no na un mot kasi. Félicitations Sarah Tola na Diego Milito. Félicitations, omoni olobi bien. Toi contre so yo bando la Diego Miss. Tiele misu bwani. Concert na yo bosala ne boulot moko. Nani Sarah Tola? Na toswana te. Kasi namoni yo respecter père te. Au père. Ozo est-ce qu'on a tité la mission te, est-ce que père mobali na bino beau frère. Mobali na biso. Oh, mobali na biso napesi yo mbote, merci beaucoup. Beau frère. Beau frère. Papa bana. Kaka papa bana. Eh, sho eza te bakoyanga noa. Yo bo animé na so. Ah? Batiango na mokolo nini o? Mariage ya samedi le 19. Oh, bakaboli mpe bainvitation mpe. Ah, Nzambe na ngai. Oh, ya solo mpenza wana. Oh là là, oh. Voilà donc voilà comme ça Myriam na comprendre te soki aza oa contre succès na ye osa boye po ani comme Myriam Atayo. To nazo bakaboli na bainvitation mpe na ndenge ya solo na sens wana. Bo mariage basala yango buzz. Ah! Mais na mwa Sara Tola alati bien, nasepeli nde na liputa na ye, sepeli na liputa na makasi esali babuki mwana Kinshasa o Kinshasa moto, trop de moto. Voilà. Babuki mwana ngana toza biso na balabala. Comprenez, c'est le direct hein. Bojuge biso te ke otala baganga bawo wo nani achebi. Biso sikoyo toganga bo mpo balingi batuta mwana bato. Bon, Sara Tola, Nzambe asunga ye, Nzambe asunga ye ndenge andimi kosala un pas déjà de plus, andimiki avanda na libala wana ezosengage ka ye. Biso bato ya mokili tokoki koloba félicitation na sa motema mpe toolinga te, omoni, mais ye moko amiyebi oyo ye azali, ye moko ayebi eloko oyo andimeli avanda na les garçons wana. Donc c'est ça, eza vie, hein? Bon, nga mpo na ngai naomona mpenza bafi e mabala eza pasi moko. Défi balansaki ekomi ozwazwa moko. Eza pasi, omoni te ka ifale kaka tozwa, toa na choix te, toa na choix te. Neti ngai nakomi obwaka miso, ifale nazwa ata nani. Yo mpe na BCBG comme déjà ciblé seguin. Oh, nani ya sege ya manyata, ah, ya manyata te, ye tobanda oswana wana chef. Nga ye mpe natiaki miso eh. Papa chéri. Makasi. Eh, tara leader ya mufude mandefu apamba yo moko ko. Ah, pardon, botika nga navanda ko azala boga totika baje. Oh, ye so otemisi ye na mwana mwa 20 ans, taka na préféré na ngai. Sikoyo biso seye papa chéri oyemba biso nano te, kutu ata toza tobotami. Yoke na bita. Ah? Natialake mayele e moko mpenza atiaka kanangi kananga e, Libala nga mpe lopete kaka boye na 2020 awa natiaka na mayele e nga akufa na ngai makasi, nakufaka ata nde baengage nga, motema na ngai eza wana te. Pardon, bokolongola engage. Voilà, comprenez comme ça donc. Bakolongola na bango, bakolongola baengagement na motema na ngai eza wana te. O na ndeni botya motu ngai alingaka makasi, boke tiaka wana e nyonso namonaka ye bongo. O eyo créer baproblème mosusu o boye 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 boye. Oloba boye chéri non, c'est Ah eh, asilikaka te, asilikaka te. Abi ya mosala. Ayebika ye mosala biso na oloba boye so mpe eza ye, totelema na biso. Voilà. Soki eza ye. Donc comme presque na suka, on peut se lever. Voilà, donc Myriam, donc comme na biso na suka, oyebisa bato tu batali yo nini, un mot de la fin? Bato oyo nyonso balingaka ngai, bato nyonso balingaka Miriam Mapula, bosabone na Renaline Coach Officiel. Bokuta Miriam Mapula, naza wana mpona bino. Bato oyo nyonso bofingaka fingaka ngai. Bongo epa Noli olongwe? Noli. Eh, pardon. Kelly. Oyo otangisa bakombo bato mosusu, ngai nakoki kotanga te. Eh, pas Kelly, Kelly, Kelly Katene. Ngai ayebi Noli. Otangisa Noli na sa divagation boye ndeni? Kelly, Kelly. Noli, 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 eh, Noli luka te na manque respect bisika aza yoko na maneti ne na baveste ne nani yango olobi. Kelly Katene olongwe. Naobeta motu moko na TV eh. Nalingaka bablague te na misala. Miriam Mapula, naza na ngai na baresi kaka boye, akelelanga kaka baproblème. Après so bakangi ngo Miriam ye wana na parquet, oya mpe te. Ape na batindelanga, omoni yo na bavoice na bango etepatepaka boye na telefone. Nabi ye non te, nasomba mutuka na vie na nga na momati moto matricule numéro 00 nde nga soki okaneli nga na 7 heures, yebaki na 8 heures juste okangi na nga na mpe place obunga te, place oyo bato nyonso bayebaka. Oza besoin olukisanga kobunga mpe kaka na Kasavubu, Sirigambela, Ethiopie, soki nini, okokutanga mpenza navandi ngume. Ozwi adresse nanga, naoluka Miriam ebonga na okimela nini ebo nde nakobeti soki ndenge oye na bapolicier na wana. Donc merci beaucoup na bato bazwi ntango kolanda biso. Merci na ba okaka ngai baloba deya na commentaire, otala na miso mabe. Merci beaucoup na baresi biso dio na biso ezala toujours ka boye, bomesana toujours na nga oyo nabaki eza pale na nga na bando ya chaque jour. Ate eza baresi te, to efana naluka invité mosusu e nani journaliste mosusu ayema yo na chaîne bozalaka na ye moko. Bazi okotisa mpe bemission ebele na ndenge na nga, ate elobi vieux Zoro na ye olanda sikoyo mbona abimisa mbona. Bakolambo yo nzoto eleki minene boye bien. Naomona lokola mpe na force yango kola yango, mais balataka kaka kola mpe na comprendre yango te. Eza lokola biloko ya basumare, omoni na etire te, na etirete bakangaka. Okoki koyiba mpe mbongo, atoki bobime na butu, oyibi mbongo, otie na poche, okangi mpe etirete. Na comprendre yango te. Bafan nanga, bomesa toujours na Miriam Mapula, naza na mpo na bino. Oyo nafingi, est ce que baresi nde tovandi ya tofingi motu, totangi ebemba motu awa oyo mama na okufa ngai no totangi. Après so boke na bacommune banini basous-ciat baparti oyo Miriam afinge nga na YouTube, ata bino moko so nakangisi bino, bokomomona mutu mabe. So bolali na kasho, bomoni nga mabe, est ce que bojuge nga na eloko esili? Papa na ngai, merci na yo moko na baresi. Mais bosabone na Renaline TV, Renaline Coach Officiel. Bokuta Miriam Mapula, nazala na badure ka nde tosala ka nde na odetaye mama Emili. Abeta na ye, abeta na ye, tokutana na ye na misu na yo, amata taxi na coin o to alo baresi osambelaka. Barezi oa moto osambe. Voilà, tous ceux qui wana. On vous dit un grand merci, vous êtes tellement nombreux à nous suivre. Comprenez comme ça, Myriam Mampoula, ça se passe comme ça avec elle. Donc, bo tenir biso rigueur te, to fingite, to lobi la vérité, pe to solo liga ndenge senge ya rosolola. Donc, un grand merci na ba Chinois. Grand merci na bana membre tout, grand merci na bato tout bolingaka biso. Na bo bolingaka pe biso te, on s'en fout na bato balingaka biso te parce que to pe ma en oxygène na Nzambe. Abi neti yo vraiment bobala bino kaka na 2020 ya po azuka mobali mpenza ka lokwa yo. Ya solo. Yo mpenza yo na kitoko makasi. Abi Barezi vraiment na kaka ye Myriam boboma moto nakomokake na surtout na ndefa Barezi nde telema boye. Ah nakufa mame Milila akomisi message na yo. Ah, te ye te ye azali ex ya Matiti. Ah, te linga moninga te linga moninga deya baboya na kala. Ah. Eh, baboya na kala linga eka. Tosaka ton ex. Eh, et mon ex. Et ma femme. Et ma femme. On vous dit un grand merci. Abonnez-vous sur Exemple Télévision. Mon numéro est affiché au bas de vos écrans. Comprenez comme ça, Myriam est là aussi du côté un peu comique. Bête, moi, na moko lobi question bozelaka eya na émission ya nsima. C'est pas Ibrator. Lobi te émission ya nsima. Ya nsima. Wana na bombi. Voilà, on vous dit un grand merci au couple de Kanza Motema ya Gina Wajina, grand merci à Jules Zamunda Motema ya Julia Welo, Maman la Preston, grand merci à Succès Kasongo, grand merci JNT Service, agence Moko. Ya sûr oza monsieur batindo bakoli bengaka numéro eza affiché na écran na bino. Toza wana mpe mpona bareportage, mpona bamabiloko tout, mariage, fête, collation, deuil, benga biso tokosala yango. C'était la Barezi Baza à la présentation de cette émission. Jonathan Bakele, merci pour l'assistance. Tonton Deyo, merci beaucoup, hein, petit mais costaud ako balancer penda image kitoko. On vous dit un grand merci. Maximisez le taux d'abonnement sur Exemple Télévision. Je vous aime, je vous amour. Merci au sponsor officiel de cette grande chaîne, Yannick Chamba Godson. Yannick Chamba Godson, motema Clarisse Ganga. Po ngai basepelaka na ngai pa couple, papa na mama balingaka ngai. Voilà, je vous aime, bye bye. Exemple TV kitoko, rien à dire. Abonnez-vous massivement sur Exemple TV. Bato bolingaka nada encore ekomi ya sans perruque boye, faut bosabone, bosabone na Exemple TV. Ça Exemple TV. Babi bosabone ebele na chaîne YouTube. Exemple TV kitoko, rien à dire. Yaya nde toyokaka ba exemple à suivre, cette fois-ci Exemple TV. Songo yeba exemplaire ya nzoto na yo yaya s'abonner. Exemple Télévision, c'est vraiment un exemple à suivre. Il n'y a pas de polémique, il n'y a pas de conneries, il n'y a pas de... C'est vraiment... Eza na lignée, eza na nzela. Poso na miso ni nyonso susi emema ye Barezi baza na biso na lelo. Ah, Barezi baza. Exemple TV kitoko, rien à dire.